nzoto nanga yango eza mabele apamba ye kasi. Oh, papa Poka. Depuis que je suis pocho na yaki ozomona vie na bino bozomeno tosoli kutu lobin trop na boss. Mbele espoir maya. Kasi mutu ko yaki na conteneur na ba agence bondeko. Conteneur yaki na kenda kezo mutu ka otina na tongo plaque ka pourquoi? Pour na linga banjo bimel sala na mbongo nango après na osomela mo plaque asi. Na agence wana agence Congo bondeko. Yango wana agence na Congo bondeko. Nati bele zwa biloko ndeko na agence wana. OK. Ya mayobo. Wow. Très bien. Et donc on a yana tuna papa. Naza na bana na kati ya ndako baza hotelingana. Na ona yili kopo yo. Ezate lokola nazo lubana yo kama toke le kutambola yo panzanga samba. Na lubi kuba. Oh petit la confiance na enquête n'importe quoi. Mwana yuka na ibiso. Moi bino batu utaka poto na sepela na bino makasi. Wow. Net naza bana kasi na ngai na poto. Bazali na poto bazali bele. Naza na baleki na ngai na poto bazali bele. Na mbali ya leki na ngai na poto sacré basisa. Hein? Fifi, masala. Donc c'est ça na yibi pe batu poto mingi. Elo na nana ibiso. Bana na ngai baza hotelingana mbali ya zalite. Oya ko uzwa abala bango yango na ye baza misatu ya basi. Bana na ngai nga mo na buti. Baza misatu ya basi. Moko ya mobali me akoma ka mwana mwasi umaga ya munene. So muli ko kuswe ko to yo mo mona. Donc ngambo ko na ye na kopi wana. Esa magana poto mengana Yesu wana kisasa wana Kongo ngape na bande ko ipana bino batapoto kuzwa pia sasa bombe mama na poto N'importe quoi. Eza idée moi. Non comme na n'importe quoi ta poka. Non, on est dans la terme la mission photo. Eza idée moi bien, c'est une bonne idée papa Poka baza misa toi basi na moko mbala. Na sabe de badi na ba ona yiki na ona. Pesa na meilleur on a. Te na zo yipso. So. Ndamo ko yipso comme ay oza le téléphone hein. Pesa petit na zabate. Zo numéro. Pesa respect. Mais d'accord, papa, si on tient bon tabac, zemi tia ba on bazar ka ba. Papa, pesa numéro, kasi pesa numéro. Zoa, plus 243. Plus 243. Tiens 90. 90. 43. 43. 65. 65. 016. 016. Wana ya oya mwasi ya mnene wana. Zoa susu oyo mususu. 0 plus. Plus. Wana code. 243. 243. 90. 90. 49. 49. 92. 92. 88. 88. 7 na suka. 7 na suka. Zoa susu mususu. Plus. 243. 243. 89. 89. 34. 34. 40. 40. 93. 93. 8. 8. Ça va wana yo maga. Siko yo ndenge za bui. Ba numéro 8. Hein? Ça le ndenge mona ça. Baza bana na. Papa Poka. Patron. Merci. Azui. Bon non. Donc nous avons bien ensemble. On le tient les mots soin. Yo ko c'est la patron. Ya ba da Une patron. apôtre qui s'amène en ligne à Poka. Joshua comme avance. On a yo, on a bien au Benga. Toyoki déjà libère Yoki déjà donc Yo Merci papa Poka, merci beaucoup. Papa, ndenge pe mabeta na kei. Oui, maman la patron. Mère la patronne. Nzambi ba maman. N'importe quoi. Oh, ngani ko ni ndote singa mwana bana ye basi. Dès na isibini zalaka soki moto agangeli lokola soki olai na ndako te o tata aza mabe na ngeza wa tata nyonso agangelaka bana ye lokola na pembeli bino secret ayango nini komi na ngai ngambo yo nde papa pardon lekisa ata lipa oyeba faso tosufi bagalere anani so tobima toyelako bambo eboyo bomisa soka moloko wana to justement oyo oyebisaki ye basi natindaki yo papa nde nakendanga te natinde bango mpe baboyi na bango moto akokepa aza te yo mpe okokende na agence nakendanga te ça va sanza giga abengaki yo papa yo mama wana ndeni abengaka ngai abengaka yo tusoboyo mona ngai bambongo ngai azala na mindele na ozwango wana papa kwani
Aussi ça. Tapis rouge. Vous on a déjà avoué. Et l'eau qu'on a sali bana vewana. C'est tout. C'est vrai. Pendant la cancer là-bas. D'accord, il y a pédé dans mon nez. N'importe quoi. C'est vrai. Dans l'ancien, on va la mettre. Puis, tout va tchénger ma mère là-bas. C'est vrai, l'équipe va ka. Non, il y a beau dans mon nez, non. Il y a pédé, on a. Père, n'a pas moyen, mon quoi, il est comme il pèse. Et donc, Comment Nassan alors les gars. Yambala souka. Tu fais pédé. Pèse si, man, a boumé, man. On a simbié. Au bois qui n'a pas bois. Naténatika. C'est comment? Oh, là, c'est là, non, c'est là, 500 giga. Aroti qui a bilelo na ebi bien sûr que kalaté azokota mabele déjà ça na bord sida na ba père mususu ba père apoka wanjire bandoki moko boye yo papa mobimba oya kokaba bana na kozanga koyeba eza liwanda mais na kobomba ngote na okende kotika malobe ti e pas vie wana tapis rouge. pire vient na ngai Ça, c'est pour toi. Ça va? Mon vieux. vieux Non, attends, on va y aller sur moi. Ça va? ozonga mabele Commis tout ça, mais on a un contact. na kobenga yo vieux susi na nga pe na lando kuna vieux tanga yo moko soda bilele Mais père, voilà. vieux Adaye. Yaka, viens. yango nayebisaki bino lobi lokola bobongamaki te lelo nde tozokende fete bino nyonso moto akotika na ndako aza te tozokanga ndako tozokende fete lelo plus bokomi teti na kati ya ndako lokola bobokolaka nga tata bokomi kolisa nga soki natindi bino bokende koluka mibali ale ekomisi bino motu makasi kobanda lelo moto akobima na ndako te lelo tozokende na bino feti so tosisi fete ande soki kozonga na ndako ndenge nalobi yango nde kotikala kaka bongo po kosa bana moko bazuba yo natinda mokomi soso okende obenga ye te fifi azokoloba na ngai mama oyo fifi na kati ya Hollande azoloba na ngai mutu moko atikala kobenga ata mokolo moko azali te eza mabe papa sacré kuna na Hollande asiliki sacré basisa Papa, oyo makambo oyo esanga ata mama mokwebe awo na ndinga mobokola ya famille mwanza oyebi ke ayebisa yanga mpenza bi papa na bino makambo komo osala bino atanga mona osepela yango te oyebi papa makambo osala ata ezaki soki makambo papa oyebi awatia biso na place sikoyo okolanda makambo na bango tokolanda makambo papa bongo te ata yo moko nandimi makambo ya diacre kabasene ayebisa yanga papa mino makambo anoba eza mabe papa jamais ngoki osala na bongo kubanda lelo mutu moko akoki kotelema te atelemela ngai bozali bana na ngai oyo abuyi ngai abimi ake koluka ndako na ye akende kofanda beta porti ozali kobeta porti te koma nani wana wi entre ndenge nalobi na bino bozali bana na ngai mutu moko te tapi boni moi bien bongoza koya na kolela boni papa okuta ndako bato kolelo yo apesa papa oyo te papa soki mokolo yo apesa batension lisusu ata yo moko ezala te papa ndaza bongo abe na attention oyebi mbangombango na kati ya ndako bato lokola likama ofandi mpe bato mpe na likolo ya kiti ezala te papa kita nanu balobaka bomba mabe namoni nazokoka te okomprendre 500 giga lelo akozonga poto mais biso tokotikala na bino kaka wa mais nde naza boye odi 500 giga ozonga poto biso tokotikala oui lelo akozonga na ye poto mais biso na bino tokotikala kaka wa namoni soki nabombi likambo oyo eza mabe mais oyebi ke naza pire peut-être 500 giga nayibi yango donc soki omoni nga omoni 500 giga nayibi nde naza boye tokoti na hôpital mais vie wana ndenge aza wana nyoka aza na sida. Jésus!
nga na kende na nga mais bomba ngai ndenge aza wana alinga kende poto pona maladi wana soyi bayebi yango awa eza faux mais koteka nga te siko yolobi aza na sida siko bakangi ye kuna na hôpital bakangi ye te papa donc nayebi so kaka ndenge wana nga nakei natuni yo Papa. obima na 500 jila Papa. obima na ye nazotuna ye obima na ye Papa, nakufi hoteli papa. okufi ya kutema obima na ye Papa, ata 10 fois, ata 100 fois papa. siko zila obima na ye kaka bongo sa condom Papa, mali kitoko bongo na bimane bongo poani. nzambe mwana ngo bomi ngai nabia natuni yuka natuni yupo obima na ye zila na yo nataka poti te obima shika na kapoti te kaka bongo oyo zo na boyini Papa nga pe na bimana ye papa. yo obima na ye Papa nayebi so sono na bimana ye. siko yo obima na ye na sa sendeni ya mwasi na mbali beka Ya mosi na mobali naza pe na zemi na ye papa. zim Jésus. bongo yo Papa, na bimane mbale bébé. Papa, sa kaka bongo eloko te papa. sa kariba Eloko te papa. Sashika moninga na baleki na nga. ina tinenga na tina vile na kindumba ina tinenga na tina vile na kindumba yo mwana mubani undimaka na kuzwa zemi zena place wana nana iba yo mwana mubani kumi na zemi ndingi ninga kinana Papa, naza na mabele pe na koki omelisa mwana maka mnyolo bapapa na ngai. mabele kokomepe mwana Tout ça papa. tukenda kinafunda se Papa, écoute-moi d'abord, papa. Tout ça, c'est toi. Papa, ça, t'es young de Tsinda, puis ça, c'est d'abord. Enga, tu peux se la faire dans la gaille. Ça, ma capote. bongo natinda okende poso na poso natinda okende kaka okende mobima Papa, mobima non, papa. Est-ce que young de Tsinda, puis ça peut commencer à quitter. bandumba bazalaka na bakapoti na posi sikoyo yo bona okende bongo pamba papa walengi Oui, ça m'a dit ça. Papa, on m'appelle ma casse. Papa, yo no tina ngolobi whisky. Nzoto no esenga mbongo nga papa nga azalaki kosambela lelo boye mona eloko efutika ntina sombela bandako sepeli sikoyo natinda okende kaka mobimba bongo to na bakapoti papa bumi yo na ndenge na bete yo moko omibumisi bandumba bazalaka na bakapoti yo te sikoyo bongo nga kaka nayebi na bongo ngango te soki ezalaka nini nake kokanga sense nake kobomba sense sika nake na puta Papa nga nayebi so kokangisa sengi jiga te. Papa kokangisa jiga te. Nyonso na mutu na o papa. na bana ngai bazwaka bazeti sense jika bumi ngai nalobaki azwa ata mibale atika whisky yekamati bango nyonso asangisi ye nakanaki Papa! na basi na puta yo ntina ngoloba sebo etoka biso epesa ngisa tondendi papa yo totinda ese esalinga biso nga munapesa ye nimero ya telefone Yesu. Papa, wani kobomisa milima bana o papa. Nazala kute pa ndeko na mwasi shide te mulopo na ofanda kuna. Papa benganga mwana ngana zilo musala malamu. Musala ngonde nzoka nde yango yo. boyo kene iposo na posipone nini yo moko tosali kuzoba ndeko na nga sikosoka yoki biloko boye artiste munene na moko ofuti biso yango otikala na nani nga baza bana bango soki nakuna bokufi natikaka na ndeko na nga artiste munene artiste peintre Papa jipe mika ye ayiba nde na congo ayiba nti na poto sikoyo ntango aoyoka bino bokufi na sida soni ezali ya ngai bapoto wana kasi yango Papa bomisi biso papa. Papa ngana kamosali papa. Apasa lelo longwe papa yango za su papa na ngate. Amande to lo baboe. Eza no lito ya posa papa ndeza ya to kufa ki. Ba mtu ba to so yo za su papa na ngato za papa ndogi na ndo bomisi bana yo. Oza papa mabe yo za papa mabe. bokomi poso ya pamba nayebi deja akoki kokomboza baposo ya pamba
papa na age no ozwa no mwasi obota bana ebakofana mama biso bakonte banani bana poto bana kini bana kongo bino tu napesi bino mbote bisiko boza ngai eleki na bino mwana bino ya na bino se ama ya monene groupe na bino ngoyo les amis de JP Mika esiko za ba gros bisous na pesio site na bino ngoyo site na biso kongo boneko oza posa na ngai ose ama ya monene numéro na ngai ngo eza dispo plus 243 0900 71 17 94 benganga tan nyonso ozwa ngai naza dispo mpona bavoye sheri na bavoye joba oyo boza komona wa bana poto bana Congo ya kuluba ibele ijarite yaya oyo bozumona oyo ariteri na bino mama lao oyo ashepesisaka bino lelo nyonso nkana eza mwana ya JP Mika ndenge oza komona ngai awa isiko ozali na mokili ya poto tata yayo yangoyo ya kuloba ibele eza te oyo asepeli na ngai mama lao oyo adingaka ngai mingi na mosala na ngai yaya ese osala ngai mpasi yaya bukusala ya kosepela bukusala desi te ngai eza mwana JP Mika ndenge nazwi formation ndenge na teremi na bupikiriki bwa bukungu bwa njoto bwa mwana mwasi yaya bozala ya kokita naza na phone te yaya na kuluba nini soko dingo benga kaka na numero ya président po yaya ezalaka disponible ya kuluba te yaya na pesi bino kaka ba gros budget belé bana Congo bana Puto bana oyo mboka mbimba na sangisi bana Poto bana Congo de Clarisse oyo eza yanga bino papari ya international ya kuluba mingi eza te soko ringulanda bisu tala site na bino Congo bundeko ya agence wana en tout cas ba gros budget oyo les amis de JP Mika toujours en forme yango ya kuluba mingi eza te vous allez décider pour nga en tout cas na bino no sonne ba gros budget soko ringube ngai na tel boso plus 243 wana kuzwanga 90 11 07 621 en tout cas na yivite mabuka kufunga mapona bino JP Mika ya mama na deje kubanja en tout cas nazuzera bino butinda buyoka bulanda bana mai ya poto ya tala iso nazawa na mariete obenga ke so oyaza sena yote naza no manga eyo so na posa nanga okobunga me mwana aweki mutu nanga naza normal ata lote lobité tozali plus 243 090 65 75 302 soko on a besoin na ngai ya mwana okomona oya yolinga kobosa na te ya poto ngana ya poto. Chers amis, au www.congobondécouvrir, c'est toujours on a cette émission les stars du pays avec votre humble servante Nadine Fatouma, la patronne, toujours présente pour nous faire plaisir tout le la photo dans la radio Hans Maya Balobi, fils à papa et le grand boss, Balobi vraiment les grands boss, empereur espoir Mayabou, Babi Panayo Tiko Tak grave Nandenga Mukete, donc président des présidents, daddy des daddy, wa boya sali mukila Nandenga Yé. dit la patronne a bêtement visite mon a kata masina quartier 2 pour nous hôtel papa JP la bala na yé na ba proche na yé quoi biso beto découvrir bango bientôt là mais avant de découvrir bango biso na bino bino ko senga na empereur espoir Mayabou na équipe ne technique to moni boyka de la presse balobi on va aller à Nagno et éviter point d'interrogation pourquoi pas na Boris na wesh babi les grands monteurs sur la Simbi image danger na ndenga mukete et on te signe bango vraiment ba publicité il y a agence Congo Bondeko c'est parti. Bandeko na nga Europe, ya Amérique, ya Asie, ya Océanie, agence ezaka kaka moko. Agence ngo nini? Bondeko. O koli ya nini? O ya madesu, o ya nini? Ndeko na nga. Yo si bilamba te. Yamoyo papa yamoyo. Ozui ba meuble te. J'ai pris les meubles. Ozui ba nini?
kilikili bana poto namoni maître Ken ya Chibo talaka yo ya Chibo malgré au bois qui c'est déjà la paix kala au bois qui c'est biso ba l'empereur au bois qui c'est ba la patron au bois qui c'est ba boika au bois qui c'est ba catch au bois qui c'est donc to regretter pour na yo talaka yo maître Ken ingénieur Sami oyepe okei sans suite na so ke na ke Dubai na ozonga kutana mena ya na kuta o bona mwisa za ingénieur na poste la code ça la bien code de bijanga bijou code de la japonaise balabi moi c'est mon poussé mais atambu saka bakara mystique o ça la souple remonter na la mo fort la rayo merci na équipe technique on la séduction pour la agence économique pour notre sokotier un mois ya pamba au récupérer sans faute dans la empereur espoir maya respect la première dame babi ya madoma ya boza na kata kina mère non les autres côté là moi on est on lance les la mère bientôt là je serai avec toi maman c'est parti au bénin papa JP babi président ça l'équipe allo na kata city Congo pour des vibrations bana poto bana partout bana Londres ba vrai chéri baza awa biso na bito de bona ndenge ya muketi on te bengi président JP la patronne comme en France. Vraiment. On comprend les gars, parce que ma pote banini donc bonsoir. Oui, bonsoir. C'est présenté bana pote bana posa ba yeba yo. Oh ba mona déjà même misala na ngo vraiment la kati. Babi ko loba ka te mais misala ndelo bana place maloba donc ça la bien. Le pèse papa micro yemoro abenga ba artiste na bongo. Na ko suki saka ndeza. Bonsoir, bana poto oza 500 giga garçons capables. Toi na groupe les amis de JP Mika. To travailler toi na kata machine na quartier na chango. To boy ko sala ignorance to boy ya mabele na biso. Biso to bana machine to botamia to kolia. Oh nyonso na poto parce que machine a grand monde. Ni ça va prêtre belé le roi titi le vol. Le lobi to na mabelo to asipe to fula ma. Le roi bon ba fula. Na bokasi ya JP Mika artiste peintre universel mbala na desh kubanza na bokasi ya JP Mika artiste peintre universel ya bomoni biso na ya Congo bondeko vibration to sala kama kambo bien ozo sepelisaka bana kini kaka to mona biloko bagago to sala ya dégâts pour nous contacter biso tout ça siège MC ça toujours na chango to na plus 243 89 76 14 201 na obenga chef du groupe ouais ndebo mona nga te ko décorer biso te na fimbu te et biso te ye comme mon continent biso moko donc a décoraka donc talaka tina ba poto tia ba talaka mika donc on a wetsa bino bana kim bana poto biso ye pour mona ba mobanga ba gag pour seka o bo seka te bo seka 500 giga biso na poto de biso c'est ça basa kitoko pour mona biso pesa ouais pe kitoko ça pour ça bino pe ko benga ça biso ne bo benga pe ba wana baleki biso na loko ça va na minso na pesa bino numéro na nga boza numéro na nga plus 243 89 34 40 938 donc on se zinga obenga ozanga mo mobimba donc open na donc lipasa na nga président na nga donc nga mo chef de groupe ya to za na film te mais biso to eto décorer président présenter ba msuba ya talaka bana poto hein ba biso trop poka yanfu ala mizo to benga secrétaire du groupe Suleiman plus 10 Suleiman plus 10 $ azwa makamunyo so c'est ça bien makamunyo so ça bien Suleiman plus que 10 ouais et c'est là où ezali makamuli ya poto esanti et la elumba solo ouais où ezali les amis de JP Mika Kabenga Suleiman les Neymar les transferts les plus chers du monde Balion JP Mika Balion les amis de JP Mika voilà la président il a dit surtout que corriger to corriger bango dans ma qui bloque ya secrétaire qui mingi to corriger bango les Suleiman les Neymar les transferts les plus chers du monde on a contacté nga so moi c'est bien on a fait chez wana ko bon la ma fort numéro plus 243 89 65 13 846 plus 243 89 65 13 846 na bi que
so bobengi ngai osanga bien fort. Merci. Mon président JP Mika na biki et puis anga $100 sur ma mise télé la foufou. Donc $100 au sur ma mise wana na biki. Na aussi la mon merci. Merci à mon secrétaire de Obenga chef de répétition papa Mouchi père ana zo sanga ba bien mort impossible. Papa Mouchi père ana place à jouer. Non, c'est magnifique. N'importe quoi. Papa Mouchi. C'est là où ils ont marqué Bayoka et Lumbaso. Merci président Nangai. Le belé pendant qu'on le faisait, tu vas na poto. Et puis que va cadre ya classe baza va otala. Après mon pension en ati. Donc côté boye ba ki wana na c'est sous côté kuna te. Toi na agence o bimi asika o sala makamba kitoko. Le belé qu'on le faisait, tu. Donc moi o bibiri. Ouais quand bitum maraka. Ya bima nango bakaki bima nango bakosaki binombe toyebi mpe na kodresse nyonso nao babosanaki yango antuka biso pena tosilisa moto président merci numéro ya telefone na ngai ezali 0233 090 33 51 076. Merci papa monsieur. Merci. Ouais. Babimisa na bango, bajoua na bango, ya mbaloyo. Poto lumbi solo. Donc garçon na obenga on jouer, on peut ça un petit mot oui. Ba pédé ba joua mais ayo tcha no mulungi. Garçon c'était ma Michael et lobeli ya Shakira et bengela mon pas mon compte. Fresh garçon à jouer d'équipe. Non, n'importe. Non banga. Boma na émotion non kokati. Non mi mo kalukana na kacha mpoto. Bino oboluka nga boko katie yebo zawa elongo ya Jésus jota Michael etelme la Shakira ebengela bo wow yaka vraiment nana souci na bino nalinga bino mingi na sepela na bino makasi masolo yango tolukaka ndenge ni toko bimela kuluna loyenge nini te toana posa tosala loko lobi esunga mabota vraiment bon comprendre vous fais ça numéro de téléphone numéro de téléphone plus 243 081 80 58 710. Merci fraîche. Ouais. Non benga kaka fimo boyo sanga bien de son jouer non ka bumo boy non n'importe quoi. Bébé femme. Fais papa plaisir non? Ça va. Ah bana kini babitika fier kunelo kwati ba lion ba ye ba lion jipe mika papa nane loko te papa moi ngwe desanga mo sebo papa na bika $100 za papa mouchoir papa na ngai ya ko le bebeleza te bana poto otala bisoko kunelo kwati kuna bakosaka biswa original pesa numéro numéro nangeza 243 90 67 29 551. Merci Aya. Nana garçon garçon discipliné. Azana makambu non, c'est magnifique. N'importe quoi. Garçon a l'air en faute, t'as vu nous bon sentir. Un garçon non c'est fermé ma casse non comprenez. Ça va. Et c'est là-bas dans poto longtemps. Ouais, bana poto na ebi ke poto la bouger qui nous a tombé. Aux amasolo ya les amis de JP Mika. Waouh. Donc ça c'est Jimbo tout à bangoné na liboka. Pour ba ni mankoko. So ba yebité. Ba ko yeba. Merci. Fais ça numéro de téléphone. Ouais, numéro de téléphone est 243 voilà 82 046 62 93. Numéro ya moi so ba contacter et poto sur la police. Leader. Merci beaucoup. Nana fimo non là, ça va. N'importe quoi. T'es dans le moment, t'es là. Ah, non, ma chérie, nous sommes vrais, nous sommes dans la poto, la congolaise. Voilà. Bisso de la Mouki. Les amis de JP Mika. Bisonde aya na leli bilo bana poto. Papa na ngai JP Mika papa. Mwana leli chombo.
talaka Android Eh, pesa numéro ekoya chombolo. Numéro na Plus 243 ouais 81 18 40 770. Yamona bobe. Chomboya komi tumisate chomboya. Garçon mo baza garçon joie na tonanta luba melelo na bombia mo. Ah je venais à classique. Et non benga na yoka bien mo boy. Ah n'importe. Waouh, ça va. Mon président 500 giga. Waouh, makamuna ngwana. La CPI. Pesa ma poto ba le la fort. Pesa le numéro. Bon, tapis rouge yo kolo mabele ko zabaluba. O boyo ka tapis rouge. Ah, bana poto. Les amis de JP Mika bisoye yo. Toze ya kokanga mapenga awa. Kuna eloko te. Awa, ah. Pesa le numéro JP Mika ko bosa ngati. Plus 243 plus 243 90 19 290. Merci, bon ben na bon solo là. Bango banani ba solo là te. Fio no se perni makasi na benga ba makambo e bans. N'importe. Eh, moi ça va? Ça va? Bien ma casse. Et c'est la photo est là. Bon solo. On va la photo. Comment la cabane? Ouais. Omona biso otalaka so bazwi biso kande na poto baza batayo biso mpe toza tomerita ngoka tona talaka papana naona ngai plus 243 90 436 50 16 bobenga bomula. Merci. Bomi tungsate o bengi osuite numéro na nga moko ekanga mate à la dispo chaque jour. O bengi oza na poste artiste ni nga moko na ko checker bazo changwa na contact mo na. Moi mon solo osanga bien moi mon so alinga bling bling lokola papa chéri moto pamba là bazo kota ah non yoka bien moko c'est magnifique n'importe quoi. Waouh chérie ça va? Bonsoir, ça va? C'est la pompette là-bas au solo. Waouh! Ce n'est pas la France qui a gagné son niveau de montagne de poisson. Vous sentez qu'elle fait poisson quoi? Sinon, vibre, c'est pour la vie, voilà, encore. C'est ça. Sinon, on a salé quand même. Il y a pas de paquet. Moi, j'ai fait mi, quand même, on a ça, la mise de salade. Attendez, la cabane. C'est ça, bien. On a la cabane chombo. On peut la mener à tout ça, non? C'est ça, bien. Fais ça le numéro. Donc, numéro téléphone, 243 90 49 92 887. Merci. Poteso. Hey, les amis de JP Mika, Makam. Hey, il y a des filles, il y a des garçons. Jeune fille à Zoya, on a l'ingaka mingi, vraiment, on a l'ingaka mingi. Wapi, viens. Ouh, ça va? La taille mannequin. Mais la toque, ok, ouais. C'est la photo est là. Bana photo oh mwana papa ouais nasi batu na mélange en pied mélange au moins sa taille c'est ça moi ça mwindu na oh mwana papa qui tient kwa bakoti mai pesa le numéro là plus 243 89 79 43 828. Merci mélange pote kosola. Ouais, les amis de JP Mika kaka ya moyo makam. Nani akoboya. Oh, cette fille là est de belle. Na obangele makas. Ya pese la poto et so. Bana jika mbangonde. Bana les amis JP Mika. Les amis JP Mika. Bango ya obota na poto ya. Tela ka gufo. Ya mo si ovo mo bana la songa linzaka. Tina songa suki ya kunde azana ngo partout. C'est ça. Oh non, merci. Oh bon là dans la photo, na nga pesa ndonga numéro contact na ngai. 243 89 699 73 60. Waouh. Merci. Pour vous soit pédé quoi na makambo ya minene malali boso banda makambo ba pédé banda. Pédé nena solo la ki. Waouh. Ça va. Mais quand je viens dans mon quel nom de joueur na kukati makamu osala na sepelati n'importe quoi na pesi binosi to banandanga na poto na pesi bango mbote na papa na nga JP Mika na pesi mbote na ba mingi sisi wana na pesi bango mbote oza no téléphone te bonsoir ni babenga bakoki obenga nguna on va bien président. Ça va, il y a ça le téléphone. Pour nous rejoindre, il faut bien président. Madame Rosuie. Puis mon poisson, la taille manette. Moi, la mon soir, ça va.
to etala esolola esela. Bonsoir, bana poto, les artistes na salila. Bana JP Mika, makambo ngonde yango yo do makambo ebandi. Botala biso ya trop, consommer biso ya trop, bo découvrir biso. Bakinte ko na mincho baza ya. Pour l'envoyer facile, on l'arrive plus 243 90 50 39 4 La grâce la Congo bondeko bo moni lo dili la soto travail wana la grâce à Congo bondeko vibration la patronne maman en tout cas la Leli moi je suis comme moi bimia ti ya kana tapisi madame vraiment merci na groupe JP c'est belle makasi bana masina et bigara wika de la presse elle la boki amela kalo kachaka après donc demi casier affaire respect moi pour ça mais la mingi pour la cameraman na lela bon ndinga mukete merci vraiment na bana masina nyaso bisous moi c'est belle vraiment la bino makasi kala ka bana poto bolanda bango bana ko ba fresh yo basa bien basa taille bala bien allez me marier avec la fiancée t'as bien la moitié vraiment merci vraiment à l'équipe technique na moni kuna hors la séduction et pourquoi pas na Boris Nawej babi soukola bango pela image bapele badelo ka siko donc on a les libres très fort bisous merci na empereur espoir Mayabou pourquoi pas na maman Madou Mayabou allez ciao à la prochaine émission bye merci. Nakokanisa te nzoto nanga yango eza mabele apamba ye kasi bomoi nanga ya seko ezali nesika nalola ye nakokanisa ngai moto ya masumu